Mais exil péchanga na si la bisal biso nyon sotoye baka ki bazaka ba meilleur ami si makambo zo kende boye vraiment et yo so mona no makambo ndenge zo kende le o sentir ni nel mambo kende le boye nga na zong sa mingi charge pas ba chef na ba président même là ba pongo baza déjà bato baza ba reconnu na bamboka oyo ba sa fierté à Congo ya musala na biso ya art excuse na zong ça charge wala mi pas président Masumu le président na biso ba likolo ya président nani président Lombe Fossé Soukari je te salue na ça ba charge wana pa na ye po baza ba fruit na ye baza yene mutakomisi bango lelo boye po basomba bakar basalo ba osala kiteti wana ba uti bazui makambu na simba na ça charge wana ya ba chef lule ba chef na bango tout wana na ça charge pa na bango po likambu elongwa na simba. Et il y a un barter, il y a un groupe sans souci. Et il y a un barter, il y a un groupe, il y a Lisboy, tout consort. Le groupe théâtral, il y a Eza, Bango. Tant que bandaki na début. Pour les Cambougnons, tant que bandaki, ça n'a manque au ayebi début na onde bandaki. Alors si c'est que vous mettez qu'un cara, bah si quand vous m'avez charge na pesa bango. À cas de pépé na manque le bango, a eu problème to Hollanda bango. Moi dans un artère, il y a Lisboy Fondation. Effectivement, son a quoi awa. Moutaro iba comme on a raté tout le monde fiona asa la tête tapé sobé combien que liboso ya nani la minute on peut voir ça pechanga babundi na sila ba tanga na komba pechanga te ba tanga na kombo ya sila te ba barter elombe mi balena kutu babundi bakatani pota kombo yekeno elombe mais elombe za mutu moko kombo ne pesé kombo ne influence na mboka o alors papa na tangi mingi astangeli atangi pe classe normale ba titre non na mboka oyo siko bato yo cadre ba okena ba komo mobe ba bimisa ba caractère mo salité terre à terre ke o ba finga biso bana changu to ko bimisa ngo me bango ba la ville ba bimisa ngo ba plus sous bana bondol c'est pas normal et ba totali mingi ba émission belé ba ba osala na ba théâtre ba bande ko na bino wa monde théâtral mingi ba zo côté la kaka exil péchanga to zo on dirait si la aza vraiment rancunier ba tunyo so ba côté la mais kolanda ba analyse na source ya ba mission na source ya bato to wana bango si la a rancunier te ba ngande ba cheisa ba ngande ba cheisa et à moi jaloux. Si la bandit théâtre on peut tout OK biso to vana bandako watu wote bakaleso matongela ngato asila ça total vraiment bien to atakaso matongela so ba ozaka contre sila bino anabi mutu nini ngo to mona ko muyibi ava boma abomi mutu muyibi ayiba ka batu bangi ba bomi ba pese no 1 minute a raisonner so bino nyoso ka sila ngwaza ndoki abombe bino banana linge bino banana boni pe boy bo ça ma misuni bazana ba sentimental ba ko taka likampa sentiment po ba yebi isa kabela ba talent dile na kabela ba $10 non c'est pas normal so ko yo si la ngazane ndoke bo mama bino batata bino tout va forte même bo so mtalo ngolo ngosila te mama sukola ngape bimi babanda sukola nani exina ba ngai na koloba likambo na yebi nana yebi sila irsil basukola na yebi place basukola place avec camarade bando tambouane ba yebi ba vérité na bango na samba kanda ba secret bimaka on comprend yebi so yebi secret ya muninga abimisa ne muninga bimisi ye ngai yebi pa bango te ba vanda kuna bazaki na chambre sala bazaki na akoza zaki ba ku commune moya ko sukona ba douche wane zaki ane ko sukona ba so mona tinza lekine baboki mai na balabala mais na yebi te zaki mama bango ndo sukona ba se mama sokola ngaka ande ba luka ba chance yango banda ko sukola mais ba chance yango ba na ngone le côté ba chance yango ba na ngone le côté succès nyonso ba sali ba succès ngo zone le côté o ba succès na ndako wa mabala wa bana botika biso kuna ba succès yebi ba succès to vieillir ba ode elunge ko mokanga biso kana ndaka ba boti ba succès ne mobile pa balo to mona ba ndeko susu net ba diani o ba eka lobi na TV diani azuli bala moni vrai succès yango wana asala le succès na azupe libala kafu na mobile to moni ba te bele ba ya ba te bele ba sai ba succès ba aba bala to bosana te to s'abonner massivement na Nyota officiel TV Nyota officiel TV Nyota bokoluka nakati bémission bagage télé-réalité Nyota c'est-à-dire qu'il y a Congo to s'abonner massivement na Nyota TV
Nyota TV et Yena Moupe Pasika. Et voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend. Herbozo, la Nebso, partout dans le monde. Nabandi Bosa est belé vraiment Kolanda, chaîne Nabino Nyota officiel TV. Et Zanga Wabino Rosi Kawaya. Donc, Namincho Nazana Bandal. Nazanga mon côté na plateau, Nazana Rihanna la star. Oh, Bino Nyoso Bose Pela Kanae, allo bara tellement bien. Il y a vraiment des choses mais un peu qu'on développer nae par rapport à Yaba. Nungu oh ezo les cas vraiment na monde théâtre ya monde tolobi to so là vraiment na Rihanna la star avant tout na pesi un grand merci na Kelly Kembo le petit Jésus ya il est vraiment dans aux options bilili qui to ko Maureen Bo la B50 de la presse babi par rapport à taille quoi boaka bassa merci Nanadi Nyota de Switzerland de motema et tonton honoré maman na Rihanna Preston pourquoi pas à Junior Baya marché central toujours libanga merci Naneminge tapé PDG Amboka Blaise le Lion FMI Kelly Kembo fongwela nga caméra na yamba déjà invité nanga Rihanna la star. Bonjour madame Boni. Bien Boni pe santé. Pepele Boni yope. Santé zakaka kitoko Rihanna la star Boni na musala. Ouais musala ke bien ngolo nzambe. So musala ndo ke bien te melungo ko yebanga te olunga ko lukanga te. Ngo ya vraiment na niveau parler boete. Pour vraiment bandal ana Lubumbashi parler yango yo mezo yango yo bandeko no so linga Rihanna. Nazwana nga mingi te mais loka mukeka yango na bunda kaka poto za bien. Lelo toloba lelo loenge koti bitumbe koti na monde théâtral bandeko na aussi la bisalu na Exil Pechanga nyoso na ba osala ngpo. Ouais, ba osala ngo par rapport ya marambu oyo elekila bango na mokili. O bakute nango. Yango ndetinda bango basala ngo. Par rapport au peu, il y a un président au Bango à Omemila Bango. Il y a un petit peu de sabon. Pour net ingangam na biso ya Lisboy, biloka boyeso et salami. Na ebite soza ka membre Lisboy pour Bango bana na kati ya groupe Simba. Na ebite soza membre Lisboy. Pour ngai so ba bande ko no so Lisboy ba ebi to sala bêtise mo na kati ya groupe Lisboy ngai ya na nous. Mais na suspension moko président biso phénomène apesa biso soki chef Samba aka bonde la pas présenté mais m sous l'autre dans la groupe te poto beta ba inane na ndamu na ndako mais na monde ya théâtre ndebo travail kana mingi boyebi ke bolingana kate même dans le théâtre te même na ndako ku tuna ba quartier to 20 olingana kate même ne ba bande ko nga ba oteka ba poulet mayo ba lingana kate mais intéresse de quand même to lingana kate ba le monde de théâtre vraiment na bani na ba groupe na bino de bozaka na ba guerre d'esprit ba jalousie ezalaka makasi guerre d'esprit eza partout siko eza nini mutu no sa uta ndeto zabo to sangana na ba groupe théâtral to yaka mutu mutana famille na mutu mutana éducation de base na ye siko yango to sambela nzambe oyo aza chef ba aza numéro 1 na biso foza na bonzambe makasi pas appena 1000 esprits pour y rediriger un sous 17 personnes 18 personnes 70 au diriger bango oye ba caractère na bango alors faut en bonzambe pas plus on a 1000 esprits so quand on a 1000 esprits tu as peine bonzambe te et que na des autres mais Exil Pechanga na si la bisalu biso nyonso toyebaka ki bazaka ba meilleur ami si makambo zo kende boye vraiment et yo so mona no makambo ndenge zo kende le o sentir ni makambo kende le boye nga na saison ça mingi charge pas ba chef na ba président même là ba po bango baza déjà bato baza ba reconnu na bamboka oyo ba sa fierté ya Congo ya musala na biso ya art excuse na ozongisa charge wana mi pa président Masumu ba président na biso ba likolo ya président nani président Lombe Faustin Soukari je te salue na ozongisa ba charge wana pa na ye po baza ba fruit na ye baza yene mutakomisi bango lelo boye po basomba bakar basalo basala kiteti wana ba uti bazu makambu na Simba nazo sa charge wana ya ba chef lule ba chef na bango tu wana nazo sa charge pa na bango polikambu elongwa na Simba et y a na barter ya groupe sans souci et y a na barter ya groupe ya Lisboy tout consort ba groupe théâtral nyonso eza bango tant bandaki na début pour likambu nyonso tango ebandaka na moko o ayebi début na ngonde bandaki alors si c'est que bete kango kara ba si kango bima be charge na pesa bango aka de pepe na moko na bango azu problème to landa bango moto za pe ba bomaki na bango moto ba chef ba telemel bango ba bomi moto bango ba continuer kama makamna ndenge na bango
mais oui pourtant otuna biso boye otuna nga naza artère ya Lisboy Fondation effectivement son akwei awa muto akoyeba kombo nanga te meto tomoni Fiona asala théâtre pe sobe kombo ekeli liboso ya nani na minute ope bakozwa peshanga babundi na sila batanga na kombo peshanga te batanga na kombo ya sila te bartere elombe mibale na kutu babundi bakatani pota kombo ekeno elombe mais elombe za mutu moko kombo ne pesé kombo ne influence na mboka oyo alors papa na tangi mingi astangeli atangi pe classe normale ba titre na mboka oyo siko bato yo cadre ba okena ba kombo mobe ba bimisa ba caractère mo salité terre à terre ke o ba finga biso bana changu to ko bimisa ngo mais bango bala ville ba bimisa ngo ba plus sous bana bondol c'est pas normal. Mais comment on peut ndenge makambango penda ezokendele ya sila na exil pechanga mais bato totali mingi ba émission ebele bato ba osala na bato ya théâtre bato bandeko na bino ya monde théâtral mingi bazokotela kaka exil pechanga tozomona on dirait sila aza vraiment rancunier bato nyonso ba okotela eti non bon ngana le bara rancune mutu na bango nyonso mbe na problème na mutu te mais kolanda ba analyse na source ya ba mission na source ya bato to wana bango sila a rancune te ba ngande ba cheisa ba ngande ba cheisa et à moi jaloux sila bandi théâtre on peut tout kebo biso to vana banda quoi wato wote bakaleso matongela ngato to sila ça total vraiment bien toi ta question matongela nyonso ba ozaka contre sila bino anabi mutu nini ngo tomona ko muyibi ava boma abomi mutu muyibi ayiba kabatu bangi babomi bapese no 1 minute a raisonner so bino nyoso ka sila ngwaza ndoki abomi bino banana linge bino banana boni pe boy bosa ba misuni bazana ba sentimental ba ko taka likampa sentiment po ba yebi isa kabela ba talent dine na kabela ba $10 non c'est pas normal. Ya kabila bango nani sila pesa mutu abatu epe aluka mo batu ne pe kabila te woni ko te c'est won te eza pona bongo te sko wana ba ko mo sa sentiment si la na tante ando kabila batu ba mbongo po bokotela non neti ngabo ngari yana na temi boy na 1000 esprit ata esi eza $4000 na eza ya ngata na $100 na ata na kata maison na de body eza ya nga sko yebisanga o kabila pesa ngani na alo baneli kamva eza clair. Mais bato misusu ba groupe misusu pe ba koti makambo bango nyonso bazaka contre sila bato nyonso bazaka contre sila on dirait sila nde vraiment ayoka na pena na ba artiste te bande groupe misusu ne bazawe ba kota yanga likambango par sentiment misusu ayebi na ye likambango te a msusu amona na nepete ayebi ne mamo ya news te atala ka nepe mambango te mso aloba kaponi bato ba eteka akoba chaîne ngo YouTube e koma nango ebele mutu msusu pe kutazali ne lema ko tete ya na zote ya loba kapona zwa vi non faut faire attention to tika ko yamba biyamba bato nyonso msusu ayebi likambo te asombi ka likambo non mutu jamais mutu mo ya 100 kilo jamais ko zanga bato et ça raté mutu jamais tomona bangba c'est que ça baninga mabe mingi te to zanga ka ba jamais atako to zanga na tomona bangbalima awa babindo ba compagnie babindo emela batumbongo tomona ba compagnie muso yeba ko chambongo c'est que mutu emela peka mbongo ngana ba victime ba banki muso emela ba mbongo to ko chali susu ba réseau le susu ya téléphone to solango e ba batu mbongo meto chaka kaka c'est que si la ngazane ndoke bo mama bino batata bino to ba forte même no so mtalongola ngosila te mama sukola ngape bimi babanda sukola nani exina ba ngai na koloba likambo na yebi nana yebi sila irsil basukola na yebi plus basukola plus aza camarade banda tambwane ba yebi ba vérité na bango na samba kanda ba secret bimaka on comprend yebi so yebi secret ya muninga abimisa ne muninga bimisi yae ngaya yebi pa bango te ba vanda kuna bazaki na chambre sala bazaki na ako ezaki ba ku commune moya ko sukona ba douche wane ezaki ane ko sukona ba so mona tili baleki ne baboki mai na balabala mais na yebi te ezaki ba mabanga ndo sukona na base ba ba ke ko zuku mama sokola ngaka ande ba luka ba chance yango banda ko sukola mais ba chance yango ba na ngone loko te ba chance yango ba na ngone loko succès nyonso ba sali na ba succès yango za ne loko te o ba succès na ndako wa mabala wa bana
botika biso kuna ba succès yebi ba succès to vieillir ba ode elunge ko bokanga biso kana ndaka ba boti ba succès ni mobile pak balo to mona ba ndeko na susu net ba diani o ba ka lobi na TV diani azu libala moni vrai succès yango wana asaleli succès na azu pe libala kafu na mobile to moni ba te bele baya ba te bele ba sai ba succès ba aba bali na monde de visibilité pour na ko bala eza passe te monde de visibilité elingelo bande nini omoni ne toza boye eloko bato misu babosana komoni ngai kombo na nga normal o mama na nga tata na bauta kombo na nga eza Rihanna mais vie na nga Francis Libali na mito za France so alande mission oyeba vie na nga ko na linga chill makasi nga na ndola ta trop sexy emso moi poinde ko ya mama maladie na dimna mo kolata nga na ta na ko tamba pe na ba boxer a mibali wana na ndo tambo na nga bongo mo sengle na tambo na loke bongo so yo za lokwa Rihanna o viva lokwa mindele na poto ne kombo wane kanga matona ye théâtre président Mundweri apema na ngwende ne bisika zali nzamba mona ye na ne kuke na place akenda ya sika nde ayeso te tanga kenda ka na biso ki ko biso abenga na komba Rihanna abima na to bimene nzaka abenga Rihanna bite fait jouer ko na komba Rihanna nde Rihanna etikala o comprendre batne na mona pas batu misusu so na zwi ki Rihanna wana na tsango na longono na zwi yango ya art na tsango tina nzoto na ozala bon na tula na koma lokola ya wana c'est que fona ta Rihanna so na kutana mobile na meme na Rihanna tina bala na bano bota bana na sumba bana comment on peut te voir na ba vidéo si la bisalo asali ezape na chaîne na minute basali na artiste 2 minutes ou utaki kozala na poto et sali base vidéo wana yo mona ono mais oui 2 minutes am ta succès ma casse si la pam ta succès ma casse fait ça base ba ko ta ko sekala ba pa so batina YouTube il faut ba vieta lama so ita la mate poani ata bazoki na site asila te bataki na ba site na bango ba na de abonné banga ba koma monétiser mba moko c'est que ngema matsa ba abonné nous sera na site de vignon kopé ko ba nyoso ba partout na biloko na tout to lukaka na ngake koka nous sera na site na 2 minutes aba ndokia TV yana la star nani apesa vraiment pour ça ya kusala musala premièrement mutapesanga elengi yoleka na TV yosala théâtre ezalaki de fait mama mindondo ti na yo mona pe mama sila mama sila te ya sila bisalu je te salue naza soki mutu atalanga nga na scène nde na jouelaka ozala batike mindondo na sila baba bapesanga elengi muke Viviane Abiel Viviane Abiel azana na groupe sans souci yepe msusu azalaki ba inspiration na nga bango ezali soko jouer vraiment mafuta e matanga ye bango combien de temps nga ubi na maboke na bani maboke kala mais na bimaki ndete te na bani mwana te nga bani na nga de na théâtre nga bani théâtre na ndenge no ya ndaku ya église na TV na ye déjà bana bani ba TV na ba 9 ans be 10 ans mais na zuna chance wa bima makasi te pona boyi ko simba bakisi na boyi ba dusolanga na sama ko mama makasi il faut simba bakisi ndenge bino ba journaliste bolo ba na ba fan na biso pomo bana Rihanna ta ko mono yesiko avec na succès na bino kisi za makasi mbaso ezali ko bomana donc to ebité te mbaso ngana kisi on ba boka na bango na bango po ngana sinza boye na victime na bela mpesi na bela on na théâtre te na zonga ailleurs na ba vina ngana ndo sali banda masumu na salaka nzamba pini nga baboke nga malade zwinga neti nga nazo tango peke yo pourquoi pas o bom o mari o moni na lesa lingio so lingeza lisumuti ba tebele lelo soki babwaki les malades yo kaka na yebi côté malade ya nesate ba jamais o moni neti baboka malade na biso ya ba PC ba bokoko ba maladi wana soki eza ya yote onyata so za makila peto mo aka ba allergie mo so ba pese o kiss e umela te mais soki bakendaki babiki eza ya yo Rihanna yaya oumela nango osouffrir alors faut ekende faut confesser o reconnaître mabeninga na salaki faut reconnaître ngo tango confesser obuki mabolongo na ona se otangi chapelet ovandi na grotte otumbi basa ekei mais ce que tango yo reconnaître te oboyango ebando ya kaka mais na moi
monde internet bakomi mpe na monde ya TV ya scène na bino nde bosalaka batéâtre maboke bakomi kokanga mpe baartiste comédien bamiyibi ya babiloko. Bon, likambo ya muyibi eza éducation de base. Eza éducation de base mutu mosusu mpe akoloba oya muyibi bapesi eloko ya bato ozomeli oescroke te wana koma tunanga sikoyo makambo ya makoko ya coquette. Bon, lokuta mabe mpo ngani naza be na banga ya mutu te makambo ya coquette wana nayeba yango vema te lokuta mabe so nayebi yango na oloba mpo za na place okendanga te ana place kasho okanga te abomanga te mako nayeba yango bien te omoi teke na tuna yango mpe te yango na tuna yango mpe te nabeta yango kara alors batango nanga azalaki maladi na ndoleka na makambo ya batv te so nayebaki yango nde otuninga boye na ngai napupola ye sikoyo ako nayebi yango te moye nalobela te olingai kokupola ye namoni riana la star ayaka mabe tomona na tiktok son na omo boye ezosala base makasi bato nyonso ezalaki na ndeni inspiration ala ozwaki yango nanu wapi. Bon, merci beaucoup na Thierry Mukwata, papa vie de l'ouest, tout. Équipe yana mobimba, équipe de 5 na baba Maïda, tout baïda ba retourner batona. Tournage à route Aïda Zarate. Ezaka le 28 novembre et année écoulée. Ezaka jour anniversaire na ngala vana na ndaku. Ndeto komana ka ba message joyeux anniversaire moi vidéo moi ni bu. Moi cadeau kanela bu ne na Thierry na tongo na ngabe ngo zabi ngabi na ndaku. Oyaka yaka na bandal to tourner. Yaka na 5 teni mais ba teni boye. Bon, jour anniversaire nanga ya Thierry. So yeba na na $10 te offerte. Akende charabi na cadeau peso te mais to tourner 5 gags yo mtoza principal na bagag to. Na niko seka. Yaya nzamba kwa tika bana ete ya Thierry apesa nga opportunité ya Thierry Mukwata apesa nga opportunité wana mutema polele papa vie de le pe to sana nga zaka mutema polele to sala bagagi wana na ebiti bat babeta bagagi na ebeta bomona na vidéo musubu na lata veste bleu bien coiffe non ça papa vie de le na joie juge bagagi wana mibale ebeta na façon moko to sisi ko tourner bagagi fimo comme les kiminga nani Nyota aza benga boni albinos andundu boy je te salue maman ya jirabi bon na moni vraiment ako to konti 5 ko to ko chape micro baladeur bando sa talaka to sala Mukwata bambata siala ba te belé ba acteur makaso boy ba ningisa ba belé ba beloni bazalaka brida zalaka to joue ba te belé batuna nga kuna lembaka déjà parce que olobi mingi bakamana mo bazelanga na bloc babenga babya to sombelo ba vitalo no yomela batumbisi nango ponga mela masanga te to vandi pe boy bu hotel rien na yaka yo jouer au salité balobi no te ka bya china ze olemba na vende so mo nga vana na cabine na tennis ko téléphone charge nyota ke ko tune penga bya china ze olemba ana siriki andando na liba kuna français ngabili ba kuna français liba osikuna wako zina lo beloko nini poro na bo liba china lo bana liba kuna français liba coup de tête maman lo benini coup de tête nini coup de tête nzambe elo ona lo ba ko ba black ka boye ya petit ndena ko noko muvundo boye na mona tranquille musi la benga alors yana yiba to ba bulu yakana ba ole ka tuni makamni lo ba amna lo benini omona josamba bengi ya kabe bengi ya sa bengi tina yovana ngabite za bagagi to sala ke batu babulango vemeza ya solo merci beaucoup na bato nyonso ba landa video wana o bazo répéter ngo na mona ba artiste makasi ba sala ngo ba video na mona ki ba tebele nani ndeko nga moso ba to sala ba nini ba sala ba humour na inos nanani na gezma wete asayeli yango na moni ba la Dalia na moni Anita Moarabi na mona ba artère ba kasi vraiment bandongo amso na États-Unis ba to belé vraiment mais félicitations beaucoup vraiment on a la chance na ba pesa nga pa ya ba vieux ba papa ba kulutu ba pesa ngai yango beta bongo vraiment pour na conseil na bande kona o baza ya ko swana na ndenge ya jeter rendre za makasi okope sa bango conseil nini nga vraiment na pesa bango conseil te mingi na oloba na video oyo papa mas na yemi kende kona nga mo pe morino to sane mission kala mingi te na otolo bango ka awa na oto esa video oyo so papa masumu ayoki yango ou bien papa Elombe Sukari abenga bango na président Caleb mabenga bango na vana ko pa baza to mona ki mama Denise Yembe ba komele to mona ba yaya na bazalaki
bango bazala numéro 1 na biso baopesa biso fierté ya art bazala bamolobeli na biso na baplace yango ntango bango balingani te seke biso baotoa na se lelo so bana baposa ya bariana seke bariana baoye te pardon mais par rapport non 12 ezalaka neti nga va mokonzi ya 12 mais 12 ans qu'on okende ngo bongo te nokende ngo te balukela biso baconseil non baba mikolo ya kala baba mikolo otala bawala bamangweli na mapeka bakende ngo bongo nde baokende ngo te soki bakende ngo bongo eza yango peka bien mais métropole mpe ezela mutu neti nga nokende ngo matanga mutu te mpo eke mabe bapapa wana bovandisa bango boyeba qu'est-ce qui se passe bayeba eza nini pour nga yana nokema tanga mutu te sikoyo naoloba neti na bafaloni bitodi wana nomoi loka tofule totanga komoni avanda na tv na bango wana bavandaka aye na youtube toluka bezi moko boye na bato moko boye adiembe na wana ba n'importe quoi so tozongi na baindusa bekama amasa na bango te na niveau scène amasa na bango te faut beaucoup de respect alors bekama yamba bango na scène faut qu'on soit reconnaissant en vie et comprendre il faut qu'on soit reconnaissant qu'on a témoin tu baki tetimo be pola ko tsaki tetimo be pola te to yoki basanga ba ndeko ba Congo kuna to soyena bango dina na za rankine na niveau ba Congo nete za pe ngabo ko na ara ba Congo mais oui ande ko Congo central bande ko ba ya ba ris na maboke na ba Congo abana maboke na ba Congo ba ande ko ba ris matadie na ba Congo kuna na ba kabose bango no sona ba shilu mingu ba na ba Congo ba na matadi kuna tout consort alors botika ba mbrouillement na biso bana kini tayi ke biso zo toana kini mais botika ba mbrouillement osa da rankine kuna to zone ba rankine ba belle sœur na yo place bota bana na kuna ba Congo wana rankine ya tika. Merci beaucoup Rihanna la star to komi ko clôturer vraiment émission na biso to yebi pe to yambi pe artiste que c'est la biso ta moi eloro moko ya mukepo c'est ça fait ba fan na o balandio na Nyota officiel TV te babonne so Nyota officiel TV bo s'abonner bo like bo partager nga vraiment na zana nga comédie babenga monte comique te nga na sola normal na osala bino loni na esa bino kaka bo s'abonner na chaîne on a ne loko osala bino te bo seka bo s'abonner benga mama kulutu benga papa leki benga tata mwasi a s'abonner soki seme kino bo ko s'abonner bedtime bata a s'abonner nango. Merci beaucoup Rihanna la star to comme na suka émission na biso moi ba mbote na batinyo so balandi. Merci beaucoup babi mbote zanga raté babi wana vient nga Bob Chaumba prêtre mon balaza maboko loko ya bébé babi vient nga ya prêtre so boki okangiso nga mtabwaka été babi mo ve Charlie Confort babi ve mo Charlie Confort Francis Libali bavi nga tola linga bango na boka kete seke toloba na raté bavi bakina ba poto wana azanga na kine le côté ba ya batinje poto kuna ke lukasa tout comme pasteur soit des APD tout comme ça na solisa bango te ve Charlie na vandana ve Francis Libali vandana bino ba vient nga pourquoi pas vient nga bajo depuis Cape Town vient nga ve Doudou depuis Cape Town na linga bino bien on ba vie oyanga pourquoi pas na boka Carmel Aponga babi ma grande sœur chérie babi Sanya tesa na bloc ba sanya ningana pourquoi pas batuba ningana te mais condoléances à toi courage place aux aina ebike lui de près de cœur place aux oh lela biso tozana famille ponga mbato ana bino famille so le bana bino pourquoi pas Patricia so le par cœur wangana lek na nga to le bana te fani so le jika merci beaucoup Christelle lek na nga to le bana te na boaki encore ennemi na nga Patricia Babi, on a fille, on a basket à 40 €. C'est Patricia Parker. Pourquoi pas mis José Mandé comme mon ami Babi qui tourne à Turquie à Zozonga. T'as la maison à Pamba. Caméraman Sakanango. Maison à Pamba. Faut d'abord récolter. Babi bientôt là. Christelle Paloukou. Oria et sa combe à totalisé 15 ans. On a bébé n'a totalisé 15 ans. On a collé ça moi. Pourquoi c'était les canaux YouTube dans le lobo na bota te na bota. Merci beaucoup na aussi moi na le ba français et anglais. Maman il est le ba lingala. Faites attention so meki na tinde le moi na. Ça que vous tenez ça pour se contacter Rihanna la star house on tengeni. Merci beaucoup on ça pour se contacter ngai. Continue na moni DJ na biso moi ba betaka na anzombe na ngai. Et ça nga soni na moni na retard. Allez qui déjà. Tezali otala ngai. Nalinga DJ na ngala minga beta na kata toazo do boîte mo ya kafwana kombo ne kiminga menanga ke makasi place avandi j'étais sali ba gros bisous allez là il y a des gars nalingi muto nyonso oyo azo numéro na nga ko senga nga vidéo c'est excité
kosenga nga photo te kolingana ngai te mpona kolingana ngai yo te nazalaka deya na mobali kolingana nga te tunanga mamba mosala soki ozala biloko no nabwakaka yo opesaka nga mbongo kolinga nga te mpona kolingo te na otindelo video te abon attendeur numéro na nga eza 089 84 84 785 089 84 84 785 benga na ngai na ba suggestion ba remarque tout consort j'accepte pour la boulot oui j'accepte mais oh tu sais non merci beaucoup Rihanna la star vraiment merci ndenge o acceptaki koyamba biso na ndaku na yo na boutique na merci un grand merci na Maureen Bola to komi na suka vraiment ya émission na biso ouais c'est pas une émission ko zanga te ko liker ko partager ko commenter et ko sala biso vraiment ba bien on peut s'abonner te na Nyota Officiel TV non c'est ngabino vraiment beau s'abonner massivement Kelly Kembo Petit Jésus merci beaucoup na yo Mika merci à toi Madi Nyota de Switzerland motema tonton Honoré maman na Rihanna na Preston merci beaucoup merci na Blaise Eludiongo FMI Nicole Toussé vos maboko banque babi maboko banque na Suisse ça c'est encore Junior Baye marché central toujours les banga Nemingeta PDG ya Mboka Lambi Ozuma depuis Paris tokutani na prochain numéro bye bye to bosanaté to s'abonner massivement na Nyota Officiel TV Nyota Officiel TV Nyota Bokoluka nakati bémission bagage télé-réalité Nyota culture ya Congo to s'abonner massivement na Nyota TV. Nyota TV et yena moupe pasika.